Bonne année et mbote bisika nyonso tu Congolais pe Congolaise bazali awa na se ya moi. Toye lisusu na Sheraton TV na Bundes mpona kosola na bino mwa minute moke kaka mpona koeklere makambo oyo ya Katumbi na Mbemba na bato nyonso oyo ya FCC oyo bazali koya na kati ya Union Sacrée. J'espère ngai nasi naloba makambo wana na vérité sur Kabila. Soki bobeti kaka na internet vérité sur Kabila et le FCC Faci joue gagne. Nasi nasolola makambo nyonso tu wana qui est Katumbi, qui est Mbemba, qui est Fayulu, qui est Vital Kamerhe, qui est Adolphe Muzitu. Alors, sikoyo tozoya susu koéclairer bato sur qui est Katumbi, qui est Mbemba. Déjà, kalonji à partir ya États-Unis, autosala l'émission Mobitoko, il faut bolanda yango, la décision du président de la République. Donc, à tient la place du président de la République, il est azwi ba décision oyo soki ezalaki na place ya président de la République. So landi émission so ya bosembe a éclairer ba biloko nyonso eza comme pouvoir oyo président azali na yango pe institution importance ya institution na mboka na biso expliquer institution parlement importance ni eza nango. Na aliro tozokenda yango pe na mandat au président aza na yango institution wana eza na importance mo capital surtout mpona baréforme yango nde moto osalaki ya faire avancer mboka na biso mpo mboka na biso ezalaki na mintango ebele batielaki biso na bapaya mpona kofrenaka biso. Alors mokonzi azwi pouvoir na avantage oyo batielaki ye étranger azalaki na tête ya pays et puis na ba désavantage oyo ezalaki na kati ya mibeko na biso mpona kokweyisa biso. Donc fa yeba ndenge nini ya koprofite na avantage wana ezalaki na institution na ye président mpe koyeba ko réorganiser ba désavantage oyo ezalaki na nini oyo esila kolongwa. Donc faut ba créer mibeko mosusu ya sika oyo ekotya mboka na biso na barayi. Et puis il faut baboma mibeko nyonso to ya kala. Donc biloko nyonso wana esalama na parlement c'est très important. J'espère que na mokuse IDPS il faut azala na lisu na parlement wana professeur Mbata alobaki yango et puis pe esengeli mpenza IDPS azala na lisu wana po tango oyo bapaya bazalaki na pouvoir batikali kosala cadeau te na Congolais. Soki Kabila azwaka likama ntango azalaki président moto akoki directement koremplacer ezalaki mokonzi ya Sénat ezalaki un étranger, un Rwandais polonais Kengo Wadondo. Ntango Kabila azwi difficulté comme sénateur à vie mpona kosala coup d'état to kodestituer président, il faut un étranger à la place wana ndatiaki Alexis Burundi. Bobengaki mpe susu te Alexis Ntambwe Mwamba. Kombo ya Ntambwe Mwamba ayiba yango mpona kose camoufler. Kombo na ye ezali Alexis Burundi. Bobengaki ndenge wana. Alors biloko nyonso wana eza très capital, eza très stratégique. Sikoyo na politique basalelaka bato bakadote qui est Katumbi, en tout cas nazosenga na ba communicateur nyonso tu oyo ezaki bazo communiquer pour la président de la République botika makambo ya kolobaka ke Kabila akokende te akokende. Non, Kabila aza usurpateur ya nationalité pe ya identité pe aza criminel de guerre et criminel économique
il faut bakanga ye akozana esika moko te akokende. Bato nyonso bayiba ba identité wana de Kengo Wadondo, le Ntambwe Burundi, le Vital Kamerhe, le Azarias Ruberwa baza na esika kokende te, liste eza molai. Il faut bakangama, c'est pour cela ozomona makambo ya tribunal wana ezali. Donc toke na lombango na titre émission na biso oyo ezali ke Katumbi Mbemba bazali na avenir politique te na Congo. Pourquoi? Yango tozokiyanola bino Katumbi azali congolais te, donc la structure démocratique oyo Tshisekedi Félix Tshilombo aye mettre en place na idée oyo ya nouvel ordre politique oyo eza conçu par Tshisekedi Wamulumba super héros ezali ke nouvel ordre politique wana ezali basé sur que politique ezali lokuta te, politique ezali vérité, politique ezali ko diffamer te, ezali démagogie te, mais politique ezali makambo boyo ezali penza ya malunga na intérêt ya peuple. Yango nomona que le peuple d'abord ekota wana. Union sacrée ezali que l'homme congolais au centre ya nyonso. Donc yango wana ordre, nouvel ordre politique oyo Tshisekedi azaki nango, mais moto aye ko concrétiser yango ezali Félix. Pe moto ko concrétiser yango za Félix Tshisekedi. Donc aussi longtemps que biloko nyonso ni ali Mbembe tant que Meti maman na ya kozala mutu ya Équateur, mais papa c'est un portugais. Katumbi écoute c'est plus grave, maman zambien, papa juif. Élections owele la wana na ba congolais oyo baza sima na ye. Ba congolais wana ce sont de traîtres, bazo trahir nation na biso. Po basaki yango pa Kabila, mais bazo mona on dirait kaka ke Congolais a vraiment large envers bango. Bazo continuer yango siko sous sima ya Katumbi. Donc biloko wana il faut tout ça na ba service secret na biso en air bazo noter ba liste ya ba ya ba député nyonso to wana baza na kati ensemble o bazo tika la fidèle derrière un étranger pour élection salamaka ezate ki dépêche mutu asaisaki yango po air moko a laissé ba kombo ya ba étranger eza en liste ya ba électeur. Donc un étranger mutu asaisaki yango na la permettre ki makambo wana. Mais même cet étranger là avait prévu aboyaki même Katumbi a participé, aboyaki même Mbemba a participé. Donc ça etali sous biso te. Bato wana bako participer ka ni sous na ba élection na mboka na biso te. Baza na mandat moko bote ko pesa bango soit kilo oyo bazolo bake ba na poids politique. Ba na poids politique ata moko te. Même baza na mandat moko bo électif te oyo ko pesa e poids. Katumbi de même. Bino ba député vous besoin na poids koleka bango. Comment se fait-il bino ba député ndona poids koleka bango besoin ngo pesa bango susu? Ma papa va continuer ko pumbwa na kati ya politique ya Congo. Non, ce sont les gens qu'il faut commencer à éliminer petit à petit, mais ils sont déjà éliminés. Bango ba yebi yango yango na moni crainte wana ba luki il faut que nous combattre na kati ya ba institution. Ba yebi ba laxi ba face na bango. Mais ils ne sont pas intelligents. Bazo se faire toujours piéger na Félix wazomona que c'est vraiment un stratège pour ndenge Félix a créé ki union wana tukei bazo lobaki union sacrée eza eloko moko eza vide bango nde bazo ya kopesa yango corps. Non, mutu tango ezali structure moko idéal mutu tango asali yango aza na idée yende leader. Bango tango bazo ya bazomona ke eza vide bango il faut bazala neti ba cofondateur ba bimisa sekonde ba yede po evandisa makambo eza bongo te yango mpe omoni pe Félix atiki bango ba se retirer na bango po ezeloko na bango te ezeloko na ye. Il ne fallait pas baya kokota piège yango wana
Tant boye kokota, il faut adhérer na vision ya mutu oyo a créé eloko na ye. Tant yo ye kokota, obimisi secret sikoyo ya eloko eza kati na yo. Katumbi yo dit qu'il vient pour les valeurs. Mais tout le monde en définitive aye pour na valeur, aye pour na poste pour cahier de charge wana, eza na valeur te, mais eza na poste. Et puis poste asengi na poste régalien oyo ezali pour revenir na président de la République, eza na kati la déjà qui a na intention mabe. Ba communicateur faut boye ba ko communiquer ko makambo eza plus important. Le plus important pas Katumbi qui n'est pas congolais. Ba Congolais baza simana ye baza ba traître bazo trahir nation pour ba yebi concession ndenge ezali concession zo ba ki ndoko postuler na magistrature suprême ezali kaka mutu azali de père et de mère. Est-ce que ce que bando tuna ba depth nyonso to Katumbi bazo le kana ba réseau et puis tant ba le kana ba réseau bo tuna ba question moko ezali vraiment fondamentale te ba question moko eza capital bozo tuna bango te bozo ba ke boza sima ya mutu est-ce que mutu wana ni constitution la biso ezali ezo permettre ya postuler pour azala mokonzi na bino bino boza sima na ye parti politique nini bien te regroupement nini ezalaki eza na mokonzi na bango mais aza na ambition moko ya kokoma président te eza te. Donc baza bato mo alukuta tokena mbangu na déclaration Moyindo abiki toyaki na union sacrée assez que topesa union sacrée nsoto. Alors mais mokonzi amoni ke toke ko encombre ye ya moto tiki ye asala nzela ye moko. Moyindo il faut bakoma yo na liste ya bato oyo bakosala so politique na mboka na biso te. Service secret ya mboka na biso faut koma mbwana. Déclaration na yo eza na motu te eza na makolo te po Félix na kati ya union sacrée azali ye moko te. Et puis osala nzela ye moko te osala nzela na ba valeur oyo ye ko accompagner ye. Ba eti azana plus de députés que Mbemba. Yozo mona ke Mbemba azana plus d'importance que ye. Tu vas toujours comprendre yo te. Plus mabui azana ba député. Yozo mona ke mutu azate Félix azaye moko. Ba Steve Mbika wana ezali ba regroupement ezana kati ensemble. Baza bato ensemble te bana liberté na bango pe ya kolonga na bango na kati ya ensemble po Katumbi azana mandat mo législatif te kutu Steve azana yango. Azana plus de poids que Katumbi. Yo Katumbi azali pe congolais te Steve aza congolais. Azana plus de poids na kati ya avancement ya mboka na biso. Comment se fait-il bino moko za derrière mutumo andemo azana poids mo te? Et puis c'est un criminel économique au boyebi ya ongi bosu zo kendo ba okanga. E bino bozo tika la semana ye na likambu nini? Boza ko miboma. Ba okoma kombo na bino na service secret boko sala sumusala politique te po bozali ba traître. Donc ba communicateur faut pas le voir makambo wana. Mbemba c'est mutu a trahisa mboka na biso boyebi yango. Et puis l'émission na ngai oyo na pesi bino ba référence pour Holanda. Bomona ke bokomona ke naloba yango ke AFDEL ezali composé na banani. Mbemba za na kati ya AFDEL et puis n'explique ndini Mbemba côté la AFDEL. Bolanda ka émission na ngana boko comprendre. Katumbi aza muto AFDEL. Tous ces gens là baza bato AFDEL mais ba panzani ba pisali nyoka ya mitu ebele. Donc c'est ça. Vous la vidéo yo moins de 30 minutes mais nakoloba rapidement makambo nyonso tu wana aseke ba communicateur bakendaka gauche droite te c'est que vous devez communiquer et que Mbemba azali Medi issu ya mama oyo azali mutu Équateur etali biso te mais papa na ye c'est un portugais azana droit moko te na politique ya Congo. Toza pe na posa na ye pe te po aza pe mayele te alakisi babuzoba na ye ebele ya ko trahir Congo. Mbemba n'a jamais travaillé na politique na Congo mais auta na rébellion kupungwa ti premier vice-président à côté na 1+4 ezaka makambo oyo esalameli Fachi
dans les bons ponts nzambe ni mutu akolongola mutu de zéro amatisi ye, eza mpe satana akolongola mutu de zéro amatisi ye. Satana alongola mbemba de zéro, rébellion, mbemba tomona place asala azala militaire te, mbemba alatela biso tenue militaire, nyonso tu wana c'était dans l'intention de faire perdre les Congolais, kolakisaki ye aza dictateur. Mutu nyonso akolataka sokoto ya basoda, nsima komi mokonzi, mutu wana na constitution na biso azobuka mibeko, il faut arrêter ce monsieur. Kabila était un soldat, alongwe na kisoldat directement na kibokonzi. Donc mpona comprendre fausseté ya bato eza facile. Mobutu alongwa soldat mpona kokoma président, eza infraction. Yo mbembo olata tenue ya basoda osaki armée sikani, c'était pour faire peur aux gens. Lelo kosenga ministère ya défense na 1+1 ozwaka courage ya kosenga yango. Omwa nde bamataka yo na ba étranger oyo osanganaki na bango ke yo mpo oza étranger, mais bango balakisaki yo baza plus étranger ke yo, bazalaki nde koutilize yo. Na ntango Robert azwaka défense, pourquoi osengaka bango défense te? Lelo nde pa ya Félix ya kosenga défense. Félix a eu pouvoir na ye na élection, peuple congolais a voté. Yo sangani na bato zolo baki place oyo yaki président mutu te asimba yango toko discuter lende ba poste mususu. Donc okote na kopo pona ko sala IDPS pasi. Na sala lobana émission na ngaki eloko sengi nzamba apesaka osenga ki obando sala IDPS pasi po sala peuple congolais pasi. Osala ka yango na 2006 IDPS a se présentera na élection ezalaka ba manigance na yo pour yo zwa place wana ozwaka yango papa. Donc osozwe loko yo senga osaila na ngwelo kote ba étranger wana ba kwensa yo kima ba kotisa yo boloko makambo nyonso tu bango pe mutu babimisi na boloko makambo nyonso anto ebi yango ku makambo nyonso ya Genève mutu ya train ya makambo ya Genève ezali Katumbi po yende mutu azaki censé ya ko remplacer nani Kanambe pour la continuité à AFDEL. Ti lelo azo continuer ko gérer yo. Donc c'est ça token de gauche, token de droite, te makambo eza ndenge wana mbemba akoki jamais koyea na kati ya légalité. Jamais akoko sala démocratie na mboka na biso. Pour démocratie ezobanda na source, il faut za nanu propre na source na yo. Yo na source no za rebelle oza mokangami. Mutu nyonso azala rebelle, il faut afuta ba crime ya rébellion na ye. Eza infraction. Ba Kabila batu nyonso tu wana, ils seront arrêtés. Yango na bozomona déjà sor na bino yango wana batu wana bazotambola ndenge wana. Mais so okuteli na Lyon na Zamba, oyebi ke Lyon donc o mata okita akolia yo ekompeshe yo te obeta ya ta mwa likofi. Mais eza yango wana sikoyo bambemba bakatumbi bazali kosala. Donc sort na bango eza scellé aussi longtemps que debi na bango ezala dans le faux. Donc bazobunda mais mutu azo permettre bango baya kolakisa bafoti na bango po ebimisaka toujours Félix eke aza mutu moko bien. Félix azopesa bango ba possibilité moko boye oyo azopiéger bango oyo bango na mayele fo bayebake toko kokota te ndenge basi bakotisi mutu wana déjà basi basambwe po Félix alakisi bango bolango me bango sikoyo eloko nini baolakisa kaka mabe oyo bango basali. D'où Félix aza toujours maboko likolo ya kolobaki ngai te ngai nabengisaka bango mais tala comportement na bango. Makambo ya Genève mpe ezaka ndenge wana baboyaki mi IDPS aboyaki Félix akende na biloko wana. Mais Félix dans sa sagesse oyo eza divine atalaki alobaki te so nake te bato bakotaxe ngai na bamo ebele. Donc il faut nakende mpo baconcrétiser baposa na bango. C'est comme si Christ disait Ajida ke sala oyo eza kati na yo po amonaki déjà ndenge Satan akotaki kati na ye. Donc eza biloko moko eza spirituel. Bango bazosala politique kaka na libumu na soki nini tozoyeba te mbemba ndenge avimba
vimba ni wana azomona ki politique ezaki soki oza monene ndenge wana ndenge osala politique te politique eza mutu ntango ozokende okota na kati ya makambo boye. Donc il faut yeba siko ndenge nini erimo makambo wana nano fondement nango ezali soubassement nango eza nini do bino okende kaka kokota mpona bokende olakisa mabe na bino bokende olakisa ke boza na bino badémocrate te bavaleur oyo bato ya katumi bazoloba biso ozoprone mpo bavaleur yango wana nde ezali cahier de charge na cahier de charge wana bavaleur eyali. Qu'est-ce que vous appelez valeur et qu'est-ce que vous appelez kosenga baposte oyo eza régalien oyo etali butu bino na eloko moko te po epa kabila botika kosenga baposte régalien wana te. Donc eza ndenge wana moyindo déclaration na yo eza kokangisa yo mpe ezoprive yo dans les jours à venir dans la politique na Congo. Tous ceux qui sont derrière Katumbi comme député, il faut quitter yé pour c'est pas un Congolais, bino bozana plus de poids que yé sur base de quoi yaza mukonzi na bino azo tout à tolo serbino pour ayiba mbongo ya Congo apesa bino bosala na yango propagande. Non mbongo wana eza ya yete eza mbongo ya Congo. Peuple asa voter bino, il faut que zala na courage ya kotika yé kozwa nzela na bino o ezali ya Congo. Kolongola bétranger. Tout un problème au bétranger va bon ba congolais belé il faut basamba pona makambo yo bango basala wana. Allez c'est petit à petit au moment où c'est détaché na bateau na pour bateau na ba répondre na ba acte na bango. Donc pour Mbemba n'a pas d'avenir politique au Congo pour na Etienne Tshisekedi ça c'est là likambo wana na ordre nouvel ordre politique oyo ezali basé sur la vérité Mbemba vérité zakati na été. Donc sur makambo itali surtout respect ya ba loi oyo bazobenga ki état de droit respect wana donc bino yo o état de droit état de droit état de droit soki sinde bato mama tata mosusu okomona boye na costume menzoka moyibi état de droit yango suka ya makambo indépendance ya justice lelo yo esukisi nde bato mama mwasi mosusu okomona boye kitoko me mwasi ya moyibi mwasi mosusu okomona boye nzoka mwasi assassin. Donc mwasi mosusu omona bonete mama Olive Lembe wana mwasi ya criminel moto aizirpe identité azoboma bandeko na bino yo ovandi na ye mama oza criminel lokola ye. Donc toke na bato oyo baza komilobaki bango baza bashabien bona boye bashabien bosali biso soni oyo ke lelo oyo bato oyo babomi bandeko na bino bashabien boza toujours derrière nsima na bango oyo peuple nini kati moma ke moto abomi eza barwandais wana Samba Kaputo barwandais moto babomi Laurent Désiré Kabila kutu moto akotisi bino na kati ya bamasolo etanke ekatange tala ndenge botrahir ye moto abomi Laurent Désiré Kabila boyebi yango malamu keza Kabila mais ngoyi mulunda wana bozoleka mpe na seni bozo reproclamer moto wana ke apase na baélection eza batrahison boza na muru moko te mpona shaba wana bozolobela wana metala Félix aye kutu abenganeli bino moto abomela bino muse abimisi ndeko na bino oyo aza moto ya shaba oyo avandi 20 ans na prison. C'est pour kolakisa bino ke ye aza congolais aza na muru ya Congo. Donc bino boza bashabien boza na muru ya Congo te bolingi mpe shaba wana te. Donc Congo na bino ezani eza kokangama soki ngai na place ya Félix nako engager ba travaux rapidement ya kotonga boloko moko ya kitoko na kati ya Kisasa banda ba travaux wana po ba congolais oyo baza kosala ba infraction na Congo momentanément
bakotaka na boloko wana makala wana ekozala uniquement pour les étrangers oyo basali mabe na Congo na ba mouchard baza banani baza ba congolais oyo baza sima ya ba étranger wana. Donc infraction moko eza involontaire eza moins punissable, infraction ezali volontaire ezali vraiment condamnable. C'est bato wana baza komibenga ba intelligent batanga ba classe baza na ba diplôme bayebi ba origine ya ba aventurier nyonso tu wana kolonga komanda na Kanambe Tambwe Burundi Kengo Wadondo tous ces aventuriers là wana ba Moïse Katumbi Bambemba bayebi ba origine na bango mais souvent ça makambo wana ezali bato baningo bunda te balingo sasima toujours ya bato ke biso to timba ba Monique Katumbi azali na famille ya Kagame akikobala leki ya mwasi ya Kagame bango ba se positionner directement que Kagame mutu azo diriger Congo biso toza de asima pour pouvoir oyanga na maboko ya Katumbi pokei esimbi te bolonga subo mikumisa ke biso to timba biso to se position pour se positionner déjà et pas ya Kabila ndenge wana botamboli lelo boye na ba réseaux sociaux beaucoup changer ba version non boza susima ya Katumbi bosenga su excuse yani. Donc toujours que malin pour émission na biso ici là j'espère que n'expliquer nous surtout ba communicateur vous ala ermo prudent pour na koyeba ce qui est essentiel sur batwana et que bazali na venir te pour cour constitutionnel oyo ko rejeter ba demande na ba puisqu'ils ne sont pas congolais de père et de mère. Donc bato balandeli tina 5e génération na bango ils n'ont rien à voir avec le Congo. Donc respect à constitution ya wana état de droit ya wana. Donc makambo na ngai na yemba na nzembo na ngai ya Tshisekedi super héros ezali kokendi na kokokisama. Je suis fier de ça en tant qu'artiste moko visionnaire et puis artiste moko azali penza spirituel. Nalobaki histoire na biso tokokoma yango biso moko. Émission ezoya ezali ke Kabila sera arrêté et jugé et destitué na poste na ye ya 4e président de la République. Bolanda ngai semaine koya na kosala yango pona ko expliquer ke koleka ndenge nini ezaba biloko moko yo spirituellement na kotaka na kati esprit ya Mukishi nazomona ndenge nini Mukishi ateka programme oyo Félix akolandela. Donc ezaka kaneti na osala émission que si moi j'étais président ponga nazo kota l'esprit ya Mukishi nazoyeba nini Mukishi atikeli Félix ce programme oyo Félix osala. Donc c'est ça ya mwana yemba ngo déjà qui ba mata bakita tokokoma histoire na biso moko. Donc na yemba yango donc beaucoup na internet bobeta kaka Tshisekedi super héros boyoka nzembo wana boyoka makambo nyonso tu wana na loba. Donc na uti koyemba nzembo ya élection ndenge salamaki ke Félix nde mokonzi IDPS nde makambo so beti na internet bokomona yango bolanda malobezo loba wana ke maponami soki eye toko sanctionner bato yo boma bandeko na biso malgré que ba se représenter sous devant population pour bakosa population. Donc na yemba raison mo eza spirituel eza vrai siko susu pona ko conclure. Donc IDPS ezali pyramide moko renversée. Donc na se wana tozali na Tshisekedi na peuple congolais à gauche. Tozali na Félix a gagné l'élection. Donc nzembo ya super héros national et vous allez na C où ils ont représenté Tshisekedi na peuple congolais. Na gauche na biso na songi à gauche kuna et vous allez nzembo ya voté numéro 20 Fachi Félix nde mokonzi de pesi nde makambo. Koto yo ezali ki Félix azali bolingo, Félix azali love, azali libe. Libe c'est en allemand. Ngana za na Bundesliga wana koti libe. Azali libe
azali mapendo, azali mananga. Donc 5 oyo ezali ko constituer chiffre oyo ya kombo ya Félix. Azali na chiffre 5 azali na 5 bana. Donc biloko nyonso wana c'est spirituel. Omona ke Félix azali ni Félix azali bolingo, Félix azali love, Fachi azali libe, azali mapendo, azali mananga. Tout c'est spirituel. Donc ezobima mikolo oyo c'est sili. Mais misale osala makuna na kisatsa donc nzembo wana c'est sili. Donc bazolo pana ke mata nyonso wana se oya zangi mabe azali te mabe afachi ezali litanga ya mai pembeni ya bolamu ne océan. Ba diaspora boya bongo tobandaki solo totonga Kongo ya bankoko. Fachi azali bolingo, oh Félix azali love, Fachi azali libe, azali mapendo, azali mananga. Émission ici la kate isili. Donc bozala na kimia na kati ya besprit na bino. Ndenge bato wana bakei bakendele basala oyo bakosala. Félix akokontinue nzela na ye po azalaki vote na peuple congolais. Amen.